Tosabe papa, bazobenga ye papa, papa, yelati basi babenga papa, bazebakei bana te yaya, yaya te bakokende poto yaya, yaya bazosela yo roi de bisako, motema papa tieri te mwa papa yayo te, pasa boye kotilanga namoni oyo yaya nalemi mobali nanga tina te hôpital nyonso kochange kopesani kosupe mwa tokaki nkole ngai pasi mama mama yaya mbai na ngai kamati na ngai Longisa ngai Yesu, longisa ngai Yesu. Tozobeta na basien ya Leopard match na stade mpona mboka Est. Maintenant, ntango tosisi, toke na Saint tomataka na podium, to bana koyemba boye ya Teo Zambo, tabenga abenanga no manda na tosola na président JB. Sikoyo Zulema akufi, yango tokati mbala moko na ye mpe morgue. Moto ya liboso avant baministère nyonso bakoma. Oui, mais tout ça ndenge na mokano ya Nzambe, mais sinon edérange mabe. Président Manda, souvenir nini na makasi oza nango mpona Zulema? Zulema, artiste na biso ya Wenge, chanteur ya bien, aza na bapreuve na ye, aza na timbre vocal na ye ya malamu oyo azalaki nango na kati ya BCBG. Donc souvenir ya malamu yango wana. Mais avant akufa, abanda kolela déjà, azalaki na mpasi après liwa ya Sega. Oui, mais tomoni mais biso nyonso baimage oyo famille ebanda olela. JB Mpiana atika ye te, asoutenir ye. Est ce que azwaki mpe apport ya BCBG ya propos maladi ya mbaso azalaki nango? Oui, bapreuve ezali, azwaki lisungi, mais ya na ngonga ya boye tokoki koloba makambo ebele ebele te. Oyebi ke azwaki lisungi, mais mokano nyonso ezalaka mokano ya Nzambe. Voilà, tokoloba, président Manda Chante, eza négligence ou pas? Nayebi te soki négligence na part ya ye moko Zulema ou bien na part ya BCBG. En tout cas, lokola nazali na kati ya au sein ya BCBG te, naza libanda, mais nakoloba ke eza mokano ya Nzambe kaka, parce que soki tolobi ke eza négligence, nazalaki na kati ya makambo te. Mais toyebaki ke abanda kolanda traitement na ye na ndenge elongo bani, et puis président JB en tout cas asoutenaki. Bino bamusicien plus bozalaka, soki moto akufi, musicien alie, musicien abomi, musicien akundi, musicien. Très bientôt là, Seguin totika biso. Ça fait même pas 3 mois. Voilà, lelo lisusu ndeko na biso. Nga nabandi na kondima likambo nde matanga na nakolobaka soki orchestre moko. Nakoloba soki baliaka bato, nakolobaka bato baliaka wana, soki batikalaka nde na kondima. Loka batikalaka te, nandimi teke baliaka bato. Mais président Manda Chante, toyokaki liwa Seguin ezalaki baleçon ezalaki tellement ebele que liwa na ye ezalaki cause ya baningani na kati ya BCBG. Mais lelo Zulema tiki. Ma sœur, oyebi, puisque bani nayebisa oyo kaka eza mokano ya Nzambe. Voilà. En tout cas, eloko mosusu eza te, eza mokano ya Nzambe, parce que soki tolobi ke oyo mokili par exemple esalaka nai nani akotikala? Ok, président Manda, eloko nini esalaka toutefois makambo nyonso ekweyaka na Wenge, yo nde ozalaka neutre, osoutenaka kaka? Yo ozalaka moto ya bapolémique te? Ozalaka ozalaka te moto kaka. Ya badouce te, oyo apesaki nani mbote te, nani ekomaki problème te? Lelo toyambi yo déjà avant tobanda baobstacle ya Zulema, parce que bino bana Wenge, toutefois makambo ekweyaka, oyo Wenge apesaki mbote te nani, Blaise Bula bayokanaka te nani, bayokanaka te. Lelo tozwi yo moto ya liboso, yo ozalaka nde moto ya bosangisi ya Wana eza nango makambo ya mokili, mais dans l'ensemble, oyebi, dans l'ensemble y a rien. Ezala nini? Esprit Wenge kaka 12 to Oui, so toyebi esprit Wenge, so toyebi esprit Wenge, mais entre nous, est ce que eza malamu? Eza malamu te.